know? I said to my speech, to my santé. Ok, à suivre. Elengi a mon kili bima suki a pembe okumba kabankoko. Sakana mama. Sakana mama. Mokili yo ya nzambe, mokili ya nzambe tango nyonso, pasi ya mokili esila kate, awa na se tozali na mpasi. Mokili yo ya nzambe, molata malamu balobi yo moyibi,
sala patron, balobio, ibanda nous sala boni, et tout mouya mokili.